bola musa yesu e boni bino bole mbuboye oh keba batande bola muka bashefa famille boni bino boza kolala bola muka chômage kotinda boni bino bole mbuboye keba Yaya, boni bino bole mbuboye oh keba. Boni bino bole mbuboye bola muka. Boni bino bandi mi bola muka. Dala mongu na tele mialingi kokota na ndako yo la muka yo. La muka yaya, boni bino bole mbuboye keba. Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, mabota nyonso nzambe ya pambo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Tango na biso ekoki ngonga malamu otoyaka na présence ya le tout puissant, le roi des rois, Jésus Christ de Nazareth, notre Seigneur et Sauveur. Bien-aimé, tozwi ba Bible na biso na livre ya Hébreu chapitre 11, na verset 23 à 25. Hébreux chapitre 11, versets 23 à 25. La Bible déclare: c'est par la foi que Moïse, à sa naissance, fut caché pendant 3 mois par ses parents, parce qu'ils virent que l'enfant était beau et qu'il ne craignait pas l'ordre du roi. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Il préfère être maltraité avec le peuple de Dieu plutôt que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Il regarda l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte, car il avait les yeux fixés sur les rémunérations. Parole du Seigneur. Bien-aimé, tika ete nzambe apambola yo, apambola ndaku na yo, bomoi na yo mobimba esika nyonso yo zwami na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Totangi na livre ya Hébreu chapitre 11 na verset 23 jusqu'à 25, na kitaki jusqu'à 26. Okoki continuer. Bible ezotalisa biso que par la foi Moïse tango abotamaki abombamaki bapara na ye babatelaki ye babombaki ye parce que ezalaki na loi oyo elobamaki ete mwana nyonso ya mobali oyo akobotama na kan ya baisraelite oyo azali ya mobali soki abotami mwana nyonso wana roi apesaki motindo ete baboma bango. Me nzambe na bolingo na ye aye korevele epai ya bapara ya Moïse. Bible lobi par la foi bapara batali Moïse balobi ete mwana biso aza kitoko tokotosa loi ya roi te me tokoprotege ye. Bapara babombaki Moïse parce que bazalaki na kondima ete nzambe na nguya apesi bango Moïse po akufa te me po azala kati na bango. Babombaki Moïse, Moïse azalaki épargné na danger de mort. Moïse akolaki. Bible lobi tango Moïse akoli par la foi Moïse akoli aye koyeba identité na ye aye ko reconnaître que azalaki égyptien te azalaki mwana na Israël. Bible lobi par la foi Moïse andimi ko renoncer ko boya ete azali mwana ya fille ya Pharaon aboyi identité ya prince ya Égypte andimi a souffrir na kaya bana na Israël aboyi nyos parce que miso na ye ebandai kotala likolo epai na Nzambe aboyi richesse nyonso ya mokili a renoncer nango abimi na palais royal andimi akene kovanda esika ya esclave parce que ayebaki ete un jour Nzambe oyo akofuta ngai lifuti ya malamu akokomisa ngai lolenge oyo alingaki ya nazala naza égyptien te me nazali juif. Moïse
moïse andimaki identité wana ntango makambo nyonso ezosalama bible elobi bazosala yango par la foi baza na kondima baza déterminé baza na assurance ete nzambe na biso aeshuaka te nzambe na biso ayokisaka biso soni te nzambe na biso abandonaka te même si loi ya famille etelemi loi ya mboka etelemi même si le diable atelemi aza koimpose basituation na monde aza koimpose basituation na bafamille na bafoyer me nzambe oyo yo ndimelaka aza nzambe oyo abandonaka te ntango yo oza déterminé ntango yo oza na kondima ete nzambe akosala bana na nga bakokufa te bakobika nzambe akobatela bango quel que soit tempête quel que soit les combats nga na kolonga quel que soit bitumba chômage quel que soit souffrance na kobima na situation oyo quel que soit ete mokili mobimba ezosimba kisi ngai par la foi na kosimba kisi te me na kozala béni na kozala na kimia na koreusir Moïse aboyaki nyonso par la foi azalaki déterminé ayebi ete lokola nakangami na nzambe lokola nasi nayebi nzambe oyo lokola misu na ngai eza fixe epai ya nzambe ya Israel ngai Moïse nakozwa lifuta na ngai bien-aimé nzambe azotalisa biso ete zala na kondima kotala te nini oyo ezoleka na entourage kotala te situation nini oyo ozopase nango kotala balois établi ya mboka te ya ndako na bino te ya famille ya papa ya famille ya mama te me yo talela nzambe oyo azali le Dieu tout puissant ozodéclare par la foi quel que soit oyo diable azodéclare ngai na kondima na kobota na kobala na koavancer na koresir na kovivre na kotraverse na kokoma lolenge nzambe alakaki ngai na kosimba oyo apesaki ngai na par la foi na kozala guéri par la foi na kovivre bapromese nyonso ya nzambe ozotatola yango nzambe na nguya akokokisa maloba na yo akokokisa kondima na yo parce que oza déterminé ofixe misu na yo epai na ye bien-aimé tika ete lelo eza mokolo oyo ozotombola kondima na yo ezalaki mutu te nde azoforce Moïse bible elobi par la foi na ye moko ebandaki koopere esalaki ete Moïse akomi puissant ke Pharaon nzambe adéclaré ete Moïse ngai nakomi si yo nzambe liboso ya Pharaon parce que banda na ebandeli Moïse andimi koabandone richesse wana ataleli nzambe nzambe atomboli ye akomisi ye leader akomisi ye mokonzi abimisi peuple na ye apamboli bango asali bango bolamu bien-aimé ti lelo tozotanga ete Moïse asovaki Israël parce que azalaki na kondima na yo okoki kosauve ndako na yo na kondima na yo okoki kosauve bandeko na yo na kondima na yo okoki korenverse basituation na kondima na yo libota na yo eza na sécurité mama papa na kondima na yo okoki koépargne bana na yo na danger quel que soit o monguna azotia na quartier na famille na entourage ete na mboka oyo bato babongaka te bana baresisaka te bana batangaka te bana baétranger bazwaka baposte te mais soki yo oza na kondima okovivre oyo nzambe aloba mpona bana ya bakretien mpona bana ya baoyo batambolaka na kobanga ye baoyo basapuya na parole ya nzambe bapesa confiance na bango baplasa foi na bango epai ya Jésus Christ Nazareth nzambe ya eshuaka te okovivre bonheur wana kati na ndako na yo pe kati na famille na yo tika nzambe apambola yo na poko na lelo na message oyo esika nyonso yo ozali banda ko remercier l'Éternel banda ko kumisa ye pe ko pambola ye na nyonso oyo azotalisa biso na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci l'homme de Galilée. Merci le roi des rois. Merci le tout-puissant, l'unique et le véritable Dieu. Zambe nanguya penabikama. To kumisi yo peto sanjolio. Poete yo zansambe malam. Yo zotali sabiso Seigneur. Lo lenge nini batu yakal. Batambola kina yo ensemble. Pe ba remporta ki ba victoire. Ozana posa Seigneur Jésus. Ete bisope. To place confiance na biso epai na yo. To zana kondima.
Baba, et Yosa Nzambe, le Dieu des miracles, le Dieu capable de tout. Merci Seigneur Jésus, na maloba na yo. Merci le roi des rois, na grâce et paix faveur na yo. Merci mon Dieu, na onyos, yo préparé pour l'avenir na biso, pour na famille na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, na tango oyo bandi kobondela epai na Nzambe, na makasi na yo te, na mayele na yo te, me eza toujours na nzela ya molimo mosantu nde akoki kofortifie yo, akoki kopesa yo makasi, akoki kotombola kondima na yo tangu yo olembi, tangu dute bandi koya, soki Saint Esprit l'ami fidèle aza pene na yo, bien aimé, kondima na yo ekomata, okovivre bikamwa na Nzambe na tango bandi kosenga puissance ya molimo mosantu. Pelela Saint-Esprit de Dieu. Bible elobi na biso na Acte chapitre 1er, na verset 8. Mais vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins en Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Bandako senga, Saint-Esprit de Dieu. Yebisa Seigneur Jésus, remplir biso na puissance à molimo mosantu. Tondisa biso, Saint-Esprit de Dieu, a augmenté kondima na biso na kombo na Yesu Christ Nazareth. Bandako senga, l'Esprit supérieur, le Saint-Esprit de Dieu, aya ko dominer kati na yo, aya ko contrôler makanisi na yo, aya ko simba motema na yo, aya ko habiter kati na yo. Bandako be la présence à molimo mosantu. Éternel, le Dieu tout puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus-Christ Nazareth, yondo prometa kibiso, olobi ete toko recevoir une puissance, le Saint-Esprit de Dieu, oyakoya kati na biso, l'esprit de sagesse, l'esprit d'intelligence, l'esprit d'autorité, l'esprit de force, Saint-Esprit de Dieu, natango tozako désiré yo, tozako invité yo, yaka kati na biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth, nazako benga, présence à molimo mosantu, tozala rempli par l'onction du Saint-Esprit, tozala revêtu par la puissance du Saint-Esprit, Esprit de l'Éternel, yaka o fortifié, yaka o pesa biso makasi, na kombo na Yesu, yako tombo la kondima na biso, na kombo na Yesu, Saint-Esprit de Dieu, na bele lio na bomo inangai, na bele lio na famille nangai, na kombo na Yesu Christ Nazareth, tika ete bomo inabiso, ezala rempli, na puissance na yo, afin que tozala ba témoin du Christ, to témoigner la parole de l'Éternel, la puissance de Jésus, kati na bandaku na biso, kati na ba famille na biso, bien aimé, belle la puissance à molimo mosantu, zamba remplir yo, na onction ya Saint-Esprit, zamba tondisa yo, na puissance à molimo mosantu, oya za rempli, na Saint-Esprit de Dieu, asala kamakambu, oyo batu bako comprendre te, parce que molimo na Nzambe, ndezo guide yo, ndezo oriente yo, ozo senga Nzambe, olaka kibiso, okotinde la biso, le Saint-Esprit, mais voici Seigneur Jésus, remplis-moi maintenant de ton Esprit Saint, remplis-moi maintenant de ton Esprit Saint, revêtis-moi de la puissance du Saint-Esprit, na kombo na Yesu Christ Nazareth, Saint-Esprit de Dieu, latisa biso, ba armir Nzambe, Saint-Esprit de Dieu, remplir biso, na autorité, na puissance, na connaissance, na sagesse, na ba révélation, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci les rois des rois, merci les tout-puissants. Amen. Bien-aimé, tozongi na livre ya Hébreu chapitre 11, na verset 23. La Bible déclare, c'est par la foi que Moïse, à sa naissance, fut caché pendant 3 mois par ses parents, parce qu'ils virent que l'enfant était beau et qu'il ne craignait pas l'ordre du roi. Bien-aimé, natango oyo eza na ba ordre oyo ba roi ba pesi, ba roi ya quartier, ba roi ya famille, ba roi ya école, ba roi ya entourage, ba pesi ba ordre, ba détruire, ba boma, ba bebisa, oyo nyonso ezali ya malamu kati na yo, oyo nyonso ezali ya kitoko kati na yo. Mwana aza ko représenter eloko nyonso. Na tango oyo banda ko mema bana na yo, famille na yo, na maboko ya Seigneur Jésus. Yesu abomba bango, Yesu
Yesu asécurise bango na kombo na Yesu mema libota na yo na contrôle ya Seigneur Jésus banda kopesa corps âme esprit ya bana na yo ya bandeko na yo na maboko ya Seigneur Jésus osana kondima ete Seigneur Jésus na tango oyo nga na ndimeli yo lokola mokonzi pe mobikisi na ngai na tie confiance na ngai epai na yo na taleli baroi ya mokili te me na taleli yo Nzambe na ekopesa o libota na ngai obomba bango obatela bango bien-aimé banda kobondela mema famille na yo na maboko ya Seigneur Jésus Yesu a sécurisé ba vie na biso Yesu a protégé biso azwa contrôle ya corps ya âme ya esprit na kombo na Yesu Kristo Nazareth nazo memanda kuna ngai mobimba na contrôle ya Seigneur Jésus ndenge ba parents ya Moïse bakendaki kobomba Moïse par la foi moi aussi je déclare par la foi nazo ramener corps âme esprit na biso na maboko ya le tout puissant ya le Seigneur des Seigneurs Yesu batela bandeko na ngai batela bana na ngai batela famille na ngai batela mobali na ngai batela nyonso oyo ya malamu oyo ya kitoko oyo pesa kati na biso ezala protégé ezala sécurisé entre tes mains dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth bien-aimé ezala ba roi oyo batelemi na bambeli na ba machete na maloba na condamnation na ba flèche bazoluka ba détruire ozobondela ete bana na yo babombama famille na yo ebombama monguna amona biso te monguna ayoka biso te a retrouver biso lisusu te tozala sécurisé entre les mains de l'Éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na moment oyo mokili nyonso eza menacé par les rois du ténèbre par les princes des Perses na kombo na Yesu tozo ramener ba famille na biso na contrôle ya Jésus-Christ de Nazareth Yesu bomba mabota na biso Yesu protéger tobangi loi ya mokili te yango tozo na elikia epai na yo Seigneur tu es le Dieu des miracles tu es le Dieu tout puissant quel que soit mort o eza déclaré na famille na ngai na entourage na ngai nga na ekomema bomoi na ngai kati na maboko na yo batela ngai pe batela libota na ngai merci Seigneur Jésus-Christ merci le roi des rois merci le tout puissant merci le Seigneur des seigneurs amen. Bien-aimé Bible ezotalisa biso par la foi Moïse tango akoli aye ko refuser aboyi babenga ye mwana ya Pharaon. Bien-aimé, peut-être yo na ngai pe toza bana ya Pharaon. Peut-être okolaki na ndako ya Pharaon, peut-être otangaki na mbongo ya Pharaon, peut-être oza ko vivre na Pharaon, Zamba lobi était par la foi. Moïse aboyaki identité wana, aboyaki babenga ye prince, aboyaki kovanda na palais wana, aboyaki ko simba interdit. Moïse a renoncé na titre, na identité, na bomengo. Bien-aimé banda ko refuser. Oyo nyonso ezali ya Pharaon. Pharaon lelo c'est le monde. Pharaon lelo c'est le diable. Pharaon lelo eza bakisi, eza makambu ya mabe, eza bambongo ya mabe, eza misala ya mabe, identité ya mabe. Bayeba ona identité nini. Moïse aboyaki babenga ye prince ya Égypte. Banda ko refuser. Ozali prince ya Égypte te, ozali sirène te, oza moyibi te, oza ndumba te. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth, tozo renoncer na identité nyos oyo diable akolaki biso kati na monde au nom de Jésus par la foi comme Moïse refusa d'être appelé le fils de la fille de Pharaon. Moi aussi je refuse d'être appelé la fille des fils de Pharaon au nom de Jésus. Naboyi babenga ngai mwana ya ndoki, naboyi babenga ngai mwana ya magicien, naboyi babenga ngai mwana ya bokiltiste au nom de Jésus. Nazo renoncer na idolâtrie, na magie, na sorcellerie, na makambo mokili, na famille oya coutume ba
pratique au nyonso satanique nazo renoncer au nom de Jésus. Je refuse de servir le diable. Je refuse identité nyonso o monguna akoyi kotia kati na biso na boyi yango mpo na bana na ngai, na boyi yango mpo na mobali na ngai, na boyi yango mpo na bandeko na ngai. Bien aimé, ozo refuser identité nyonso. Bible lobi Moïse aboyaki babenga ye mwana ya Pharaon parce que tangu bazo benge mwana ya Pharaon, honneur ezalaki, gloire ezalaki, richesse ezalaki, mais Moïse aboyi alobi ete naza juif ngai pe na boyi naza chrétienne, je suis la fille d'Abraham. Au nom de Jésus, je refuse nazala na identité ya ba païen, je refuse nazala na identité ya ba sirène, je refuse nazala na identité ya ba occultiste. Bien aimé, refuser nayebi identité na yote, nayebi kombo na yote, nayebi nini oyo monguna apesa yote, mais yo ozoboya yango, ozoboya nyonso ya mabe, ozoboya bambongo ya mabe, ozoboya misala ya mabe, ozoboya ba honneur wana oyebi source na yango eza ya malamu te, oza ko renoncer na oyo nyonso ezo glorifier le Dieu tout puissant te, le Dieu trois fois saint te, oyo nyonso ezo glorifier Jésus Christ Nazareth te, banda ko renoncer yango. Yo ozali mwana Nzambe racheté par le sang de Jésus, ozali mwana Nzambe oyo basomba yo na makila natal, ozali ya diable te, oza ko refuser bana na yo bazali ya Satan te, na kombo na Yesu mobali na yo azali ya diable te. Au nom de Jésus, ozo refuser ko servir le diable, ozo refuser ko utiliser biloko na ye, ozo refuser ko pratiquer ma système na ye, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Tozo refuser na identité nyos oyo monde des ténèbres impozaki kati na biso. Moïse aponaki te kokola na ndaku ya Pharaon, mais le monde impozaki yango parce que Pharaon atiaki loi esali ete Moïse a se retrouver na kati ya bakisi, na kati ya magie, na kati ya sorcellerie. Bien aimé, yote muto ponaki obotama na famille wana, obotama na ndaku wana, ozala na mboka wana, bandako renoncer na système nyonso oya mabe erenyaka na famille, erenyaka na ndaku, erenyaka na quartier, ozo refuser yango na kombo na Yesu Christ Nazareth. Quel que soit esikanga na uti ba origine na ngai nazo renoncer nango au nom de Jésus. Nazaya satana te na kombo na Yesu. Ata na kolaki na ba parents ya mabe, ata na kolaki na milieu ya mabe, mais maintenant na sinakoli na zu connaissance, na accepter Jésus par ma propre volonté et par la puissance du Saint-Esprit. J'ai dit non aux œuvres du diable, j'ai dit non au péché, j'ai dit non à la magie, à la sorcellerie, au nom de Jésus. Bien aimé, yomo kondo zoboya yango ata oyeba kite liboso. Bible lobi tangu Moïse akoli, tangu azalaki muke akomprena kite, mais tangu connaissance na ye fongwami, tangu azu révélation lolenge moko yonangai, na tango oyambi Yesu o comprendre ete makambo eza mabe, obandi koboya yango, obandi ko refuser, obandi ko rejeter yango na kombo na Yesu Christ Nazareth. Toboyi ko sale la diable, toboyi ko appartenir na kaya monguna, toboyi tozala esclave na ye, toboyi na kombo na Yesu Christ Nazareth. Oyo nyonso ezali œuvre satanique kati na corps na âme na esprit na biso, identité nyonso oya monde des ténèbres oyo renyaka na famille na kati na bomoi na ngai, na refuser yango au nom de Jésus Christ, na renoncer yango au nom puissant de Jésus Christ Nazareth. Bien aimé, Bible lobi Moïse andimi babenga ye juif, andimi akende kozala maltraité menaka ya bana na Nzambe. Bien aimé, kondima Seigneur Jésus comme Seigneur et Sauveur, nde tangu yo déclencher guerre na yo, nde tangu monguna atelemi alobi na ko maltraité yo, na ko bundisa yo, mais yo zo tatola
eya na moi eya na butu oza kondima Yesu azala mokonzi pe mobikisi na yo arenie adomine azwa contrôle ya vie na yo ya corps ya âme esprit na yo Seigneur Jésus yende a diriger ndaku na yo vie na yo banda kobondela au nom de Jésus éternel le Dieu tout puissant le roi des rois le Seigneur des seigneurs quelle que soit la tribulation les attaques les combats les tentations quelle que soit pasi ya mokili ngai na ndimi yo ozala mokonzi mobikisi na ngai ozala nzambe na ngai ozala mobikisi ya libota na ngai na kombo na Yesu Kristo Nazareth nazopesa bomoi na ngai ya bana na ngai pe ya libota na ngai na maboko na yo o régner o dominer kati na bavi na biso Seigneur Jésus totie miso na biso elika na biso nyonso epai na yo to placer confiance na biso zambo ya eshuaka te oyo abandonaka te Seigneur Jésus biso toye kosakroche na yo to déclarer Seigneur ozala Seigneur et notre sauveur. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso na verset 28. Na verset 28, la Bible déclare, c'est par la foi qu'il immola la Pâque et fit l'aspersion du sang, afin que l'exterminateur ne touche pas au premier-né des Israélites. Parole du Seigneur. Moïse na kondima na ye aimolaki la Pâque, asopaki makila epai ya bana na Israël, afin que ba exterminateur bakwa ko toucher bana na Israël te. Yo pe par la foi oza ko utiliser le sang de Jésus, oza ko sopa yango na corps na âme na esprit na yo, na ndaku na yo na famille na yo, ozo déclarer ete naza na kondima makila na Yesu de protection na ngai ebomba bana na ngai bandoki bakota te ba magicien ba touche te ba exterminateur ba kota te ozo banda kobelela puissance ya le sang de Jésus éternel le Dieu tout puissant le roi des rois le Seigneur des seigneurs na tangoyo nazo déclarer et que makila na Yesu le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth oye sopanaki sur la croix de Golgothe et banda ko sécuriser corps âme esprit na ngai ya famille na ngai na kombo na Yesu na sopi makila na Yesu na kati ya ndaku na ngai na sopi makila na Yesu na kati ya famille na ngai naza ko inonde le sang de Jésus kati na bombo ina biso tozala sécuriser tozala protéger devant l'esprit des morts devant les combats devant les maladies na kombo na Yesu tozala protéger ba ennemi bakota te au nom de Jésus makila na Yesu est protégé et sécurisé bien aimé belela le sang de Jésus Bible lobi ete Moïse na kondima na ye atie makila na Yesu na bana na Israël afin que oya yaka ko détruire esprit de mort et kwa ko toucher te bien aimé yo pozo tia makila na Yesu na vie ya bana na yo makila na Yesu na bandeko na yo ozo déclarer que le sang de Jésus protège ma famille que le sang de Jésus protège ma vie que le sang de Jésus protège tout ce qui est à moi oya yaka ko détruire a toucher bisote a comme appelé na bisote a kota na bandaku na bisote na kombo na Yesu Christ Nazareth bombo ina biso ezala couvert par le sang de Jésus tozala na marque il y a le sang de Jésus tozala sécurisé dans le sang de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, la puissance ya makila na Yesu na kati na yo. Makila na Yesu ekota kati na yo ebanda ko détruire eloko nyonso ya mabe makila na Yesu ekota kati na ndaku na yo ebanda ko détruire œuvre nyonso diabolique makila na Yesu ebanda ko annuler oyo nyonso ezalaki ba acte ya mort oyo ezalaki programmé pona yo pe pona bana na yo na kombo na Yesu éternel le Dieu tout puissant le Seigneur des seigneurs na tango oyo ngai pe par la foi naza ko invoquer le sang de
de Jésus. Nazomela makila na Yesu. Nazomela makila na Yesu. Na melisi bana na ngai, le sang de Jésus. Na melisi mobali na ngai, le sang de Jésus. Makila na Yesu. E bandako circuler kati na banzoto na biso et détruire et paralyser semence nyonso ya kufa oyo nyonso ekoki kozala ba point de contact na kombo na Yesu. Ba venin nyonso, ba flèche nyonso, malade nyonso, microbe nyonso ezala détruit par le sang de Jésus. Nazobelela makila na Yesu ebanda ko traverser na corps na âme na esprit na ngai ebanda ko engloutir nyonso oyo diable a programmaki na bandaku na biso au nom de Jésus. Na ba santé na biso par la foi je bois le sang de Jésus ebanda ko guérir malade nyonso oyo ezalaki na makila oyo ezalaki na po oyo ezalaki na mikuwa au nom de Jésus. Par la foi nazomelisa bana na ngai makila na Yesu semence nyonso oyo ya sorcellerie oyo ya magie oyo ya envoûtement ezala paralysé ezala détruit par le sang de Jésus. Bien-aimé belela puissance ya makila na Yesu na kati ya ndaku na yo ebanda ko détruire eloko nyonso ya mabe oyo ekotaki na kati ya vi na yo na kati ya ndaku na yo mutu nyonso esprit nyonso puissance nyonso oyo ekotaki ezala détruit par le sang de Jésus-Christ de Nazareth ezala détruit par le sang de Jésus. Éternel et Dieu tout-puissant tika ete makila na yo ebebisa ba œuvre nyonso ya diable tout autour na biso na bandaku na biso makila na Yesu ebanda ko crier pona tina na biso bien-aimé banda ko annuler ba acte nyonso ya kufa banda ko effacer yango eyokana te emonana te esalama te au nom de Jésus. Annuler yango par la foi nyonso oyo ezalaki ya mabe pona vi na yo pona bana na yo pona santé na yo pona libala na yo ezala annulé par le sang de Jésus. Éternel le Dieu tout-puissant, le roi des rois, natango nazo belela, puissance ya le sang de l'agneau de Dieu, le sang de Jésus, ebanda ko annulé, ebanda ko effacé, oyo nyos, ezala ki programme ya diable, ezala cancellé par le sang de Jésus, et sika nyos, ezala ki ba plan satanique, ezala annulé par le sang de Jésus, oyo nyos, préparation à monde des ténèbres, ya kufa, ya maladie, esika nyos basi batangaki bakombo na biso toza ko annulé yango par le sang de Jésus. Ba loi nyos ya ba roi ya ténèbres oyo ezolanda biso oyo ezokondane biso toza ko annulé yango par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi des rois, merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso na verset 29. Toza toujours dans Hébreux chapitre 11, verset 29. La Bible déclare, c'est par la foi qu'il traversa la mer Rouge, comme un lieu sec, tandis que les Égyptiens qui tentèrent de passer furent engloutis. Bien-aimé, na kondima, Moïse na peuple na ye ba traversa ki la mer Rouge. Comme si ezalaki esika moko esi ekauka. Comme si na nzela wana mai ezalaka te. Bien aimé, nayebi te obstacle nini oyo eza na vi na yo. Nayebi te situation nini oyo diable aza koimpose yo. Nayebi te nini oyo etelemeli yo na moma oyo ekoki kobangisa yo ekoki kolelisa yo oza lisusu na kondima te me Nzambe azotalisa yo. Par la foi Moïse a avancé devant la mer. Par la foi a déclaré ete peuple Israël bobanga te toko traverser pe ba traversaki yo pe na kondima na yo ozo déclarer par la foi montagne nyos oyo etelemelaki yo elongwa au nom
de Jésus. Par la foi, ozako déclaré, zela na yo nyonso, oyo batiaki mai, oyo batiaki blocage, ebanda kolongwa, mai wana ekauka, au nom de Jésus. Ozo déclaré, obstacle nyonso, ebanda ko disparaître, banzela na yo efongwama, au nom de Jésus. Éternel et Dieu tout-puissant, natango nazo déclaré, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oyo nyonso ezali obstacle, ekoki kotelema, na ba vie na biso, na ba ndaku na biso, na ba ministère, au nom de Jésus. Nazo commandé yango maintenant, ebanda ko panzana, au nom de Jésus, nazo déclaré, oyo nyonso, ezalaki mai, batiaki liboso na biso, lokola na vie ya Moïse, na kombo na Yesu, tozo déclaré, ekauka, au nom de Jésus, ebale nyonso, oyo diable a soulevé, pona kotia obstacle, na banzela na biso, na vie chrétienne na biso, ekauka, au nom de Jésus, ekauka, au nom de Jésus, montagne nyonso oyo etelemi na vie na ngai, na ndako na ngai, et se déplacer, ekende kokwea na mai, au nom de Jésus, et se déplacer, ekende kokwea, au nom de Jésus. Bien les mots ont déclaré, obstacle nyonso ebanda ko reculer, au nom de Jésus. Mai ezongaki nsima devant Moïse, akamataki bâton oyo ezali Jésus, na ntango oyo ozotanga, au nom de Jésus, ezandenge moko ozo frapper eloko wana etelemelaka yo, ebanda ko reculer. Au nom de Jésus, ebanda ko reculer dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, tozo commandé na obstacle nyos, ebanda ko reculer devant nous. Au nom de Jésus, ebanda ko disparaître. Au nom de Jésus, oyo atelemelaka yo. Oya telemelaka misala na yo, abanda kokweya, au nom de Jésus, force nyonso invisible, oye blokaka, santé na yo, mariage na yo, na kombo na Yesu, ebanda kokweya, au nom de Jésus, car la Bible déclare, nul ne tiendra devant toi, tant que tu vivras, au nom de Jésus, l'Éternel sera avec toi, comme il était avec Moïse. Jésus-Christ de Nazareth est avec nous. Au nom de Jésus, et l'eau mon côté, esprit mon côté, puissance mon côté, et qu'on résister devant nous, oso commander dans la situation na yo, eza malade, eza pasi, eza nini, oyo etelemeli yo, eza stérilité, eza nini, banda ko commander yango, yebisa yango oza na nguya te, ya ko s'opposer na vie na ngai, nazo commander yo, libere nzela na ngai, libere ndaku na ngai, libérez vie na ngai, na kombo na Yesu Christ Nazareth, tozo commandé, na esprit de mort, abanda ko libérer, au nom de Jésus, mort physique, mort financière, mort matérielle, na kombo na Yesu, mutu nyonso, oya telemelaka yo, olekate, abanda ko kweya, au nom de Jésus, parce que Bible lobi, mutu te, eko telemela yo, eloko nyonso, o batia na vie na yo, oyo nyonso ya chômage, oyo nyonso ya stérilité, ebanda kokweya, au nom de Jésus, pauvreté, blocage, ebanda kokweya, au nom de Jésus, maladie incurable, ebanda ko reculer, ebima na makila na yo, ebima na ndaku na yo, au nom de Jésus, et s'éloigner maintenant, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Bien-aimé, banda ko commander na nzela na yo, efongwama na kombo na Yesu. Banzela na biso efongwama na kombo na Yesu. Banzela na biso efongwama na kombo na Yesu. Oza ko traverser au nom de Jésus. Ozo déclarer na kombo na Yesu Christ Nazareth. Banzela na nga efongwama. Nazo traverser na kombo na Yesu. Nazo bima na Égypte maintenant. Nazo bima na esclavagisme. Nazo bima na contrôle ya malade. Nazo bima na contrôle ya ba esprit impur. Na kombo na Yesu Christ Nazareth.
Nazareth. Nazo traverser maintenant du ténèbre à la lumière. Nazo bimana contrôle. Yaba loi ya famille. Au nom de Jésus. Ngai pe famille na ngai. Ndenge Moïse a traversé qui. Na peuple na ye. Moi aussi je déclare. Et te banzela na biso nyos. Et fongwama. Au nom de Jésus. Ba porte nyos. Et fongwama. Au nom de Jésus. Toza kobima. Na situation nyos. Oyo diable imposaki. Na bomo inabiso. Oyo apasi. Oyo malade. Oyo échec. Oyo limitation. Tozo traverser du ténèbre à la lumière. Au nom de Jésus. De la maladie à la guérison. Au nom de Jésus. De la stérilité à la fécondité. Au nom de Jésus. Du célibat au mariage. Au nom de Jésus. Aux autres traverser de l'autre côté. Avec Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nazako traverser. Nazobima. Sous contrôle. Yaba méchant. Na kombo na Yesu. Nazobima. Nase ya domination. Ya monde des ténèbres. Au nom de Jésus. Nazobima. Nase ya ba loi ya famille. Au nom de Jésus. Nazobima. Na contrôle ya ba roi de Perse. Au nom de Jésus. Nazobima. Na limitation nyos. Au nom de Jésus. Nazobima. Bien aimé, bima na chômage wana. Bima na maladie wana. Bima na pasi wana. Bima na situation wana. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Parce que oya yeko biki sabiso. Azan zambe. Oya Yeshua kate. Asuka kananzela te. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Bien aimé lokola yo traversé. Bien Bible lobby. Et Moïse par la foi a traversé qui. Mais ba Égyptien ba landa qui est. Égyptien nyonso. Oya kolanda yo na butu na lelo. Égyptien nyonso. Oya koluka kota lisusu na nzela na yo. Égyptien nyonso. Oya kotante akanga yo azongisa yo na sima. Akanga yo po détruire. Akanga yo po bloquer. Bien aimé ozo déclarer. Azala englouti par le sang de Jésus. Ndenge bachari ya Pharaon. Na armée na ye. Ezala ki englouti. Lokola balanda ki Moïse. Oyo nyonso kolanda. Ndangai oyo nyonso akoluka détruire oyo nyonso akoluka tia loboko na ye azongisanga na sima azongisanga na prison azongisanga na pasi na kombo na Yesu Christ Nazareth azala esprit azala humain azala membre ya famille azala camarade nazo déclarer que mutu wana azala englouti au nom de Jésus esprit wana azala englouti par le sang de Jésus banda ko déclarer yango éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible déclare, c'est par la foi qu'il traversa la mer Rouge comme un lieu sec, tandis que les Égyptiens qui tentèrent de passer furent engloutis. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, Égyptiens nyonso ya kotante, ya kolanda bomo na biso, ya kolanda bana na biso, ya kolanda bandeko na biso, Égyptiens nyonso oya kotelema. Les esprits méchants, les esprits impurs, les esprits des familles, esprits des morts, oyo nyonso akotia loboko na ye pour faire reculer biso, oyo akotante asala biso mabe, azala englouti dans le sang de Jésus, azala englouti dans le sang de Jésus, oyo nyonso akosefforcer akota na vie na yo sans permission na yo, azala englouti par le sang de Jésus, oyo luka ayako menace yo na sena pongi azala englouti dans le sang de Jésus oyako luka abebisa avenir na yo mariage na yo ba projet na yo azala englouti dans le sang de Jésus onyoso akotelem alobi nga na zwi mission yako landa bango yako kele kotante lokola ba égyptien bazalaki englouti biso pe tozo déclarer par la foi esprit méchant, esprit impur, esprit humain, oh nyonso ya mabe, ya sorcellerie, ya magie, oh yeko se soulever, na monde satanique, na monde deuxième monde, na monde invisible, pour etelema, elanda bomo inabiso,
na kombo na Yesu. Qui que ce soit, peut-être yo bima place moko, mais ba continuaka kolanda yo. Okabwa na mutu moko, a continuaka kolanda yo. Olingi musala wana te makambo wana te. Bazo landa yo maloba, bazo landa yo na makambo. Ozo déclarer, oya ko réclamer lisusu amen na ngai. Oya ko réclamer lisusu bana na ngai. Oya ko landa lisusu vi na ngai. Azala englouti dans le sang de Jésus. Azala englouti dans le sang de Jésus. Armée nyonso ya Satan. Oya ko yako landa. Bon moina biso ezala englouti dans le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso na Hébreux chapitre 11 verset 33. Hébreux chapitre 11 verset 33. La Bible déclare: qui par la foi vainquèrent le royaume, exercèrent la justice, obtient des promesses, fermèrent la gueule de lion. Parole du Seigneur. Bien-aimé, par la foi, au kolonga ba royaume. Royaume nino ezo bundisa yo. Royaume nino ezo telemela yo. Bible lobi na kondima. Toko longa bango, toko déclarer, toko exercer justice et Nzambe. Ozo bonde la au nom puissant de Jésus-Christ. Que par la foi, na longi, royaume nyos, oye bundi sakangai, oye zo menacer santé, oye zo menacer ministère, oye zo menacer avenir, oye zo menacer nation. Par le nom de Jésus, na longi ba royaume wana, na longi ba force invisible, na longi sorcellerie, na longi occultisme. Au nom de Jésus, bien me banda ko bondela ezana ba royaume oye telemaka ezo combattre bana Nzambe. Bible lobi par la foi bana Israël ba longa ki ba royaume wana ba exercer ki justice. Au nom de Jésus, justice ya Nzambe et salama maintenant na kombo na Yesu Christ Nazareth. Justice ya Nzambe et salama maintenant na kombo na Yesu Christ Nazareth. Zambe na nguya pe na bikamwa ngana zo déclarer na zamo longi devant royaume nyos oya satana oya famille oya entourage et menasaka ba fina biso na déclarer et to longi bango par le sang de Jésus, par le nom de Jésus. To longi ba chef ya royaume, to longi ba autorité ya royaume, to longi ba domination ya royaume, to longi système ya royaume, royaume nyos ya diable, to longi yango au nom de Jésus. Oh non, c'est tindaka ba malade, et tindaka ba accident, et tindaka ba combat, to longi yango au nom de Jésus. Les esprits méchants dans les lieux célestes, royaume ya ténèbres, to longi yango au nom de Jésus. Les principautés, les autorités, to longi bango au nom de Jésus. Bien-aimé, déclaré par le sang de Jésus, aux âmes longi, zamba ko exercer jugement, likolo ya ba royaume, nyonso bazo maltraité yo, o bazo kanga yo, o bazo bebisa yo, o bazo bundisa yo, na kombo na Yesu, biso toza balongi. Merci Seigneur Jésus. Bien-aimé, Bible lobi, par la foi, toko obtenir, oyo nyonso, Zamba prometaki biso. Bien-aimé, par la foi, banda ko obtenir, banda ko recevoir. O Nzamba prometaki yo, Zamba prometaki yo nini, banda ko recevoir yango. Par la foi, nazui mabota na ngai. Par la foi, nazui ba séjour na ngai. Par la foi, nazui misala na ngai. Par la foi, nazui libala na ngai. Par la foi, ozozwa, o Nzamba prometaki yo. Bible lobi par la foi, bana na Israël, bazwaki, oyo nyonso, Nzambe a prometaki bango, alakaki bango, ya malamu, bazwaki yango, basimbaki yango. Par la foi, ozo déclarer, nyonso Nzamba alakaki yo, ozo recevoir yango, na kombo na Yesu Christ Nazareth, nazo recevoir oyo nyonso, naza obtenir promesse nyonso, o Nzamba lakaki, pona ngai, pe pona bana nanga, pona bandeko nanga, pona mobali nangai, naza obtenir yango maintenant, au nom de Jésus, nazo recevoir yango maintenant, au nom de Jésus, ba trésor, ba richesse, physique, spirituelle, o Nzamba laka, pona tina na biso, tozo recevoir yango, au nom de Jésus, bien aimé déclaré,
libéré na kombo na Yesu. Nzambe si apongisa ba bénédiction eza na lieu céleste. Alobi par la foi okozwa yango, par la foi okosimba yango, ozotatola na kondima na yo, nazozwa mikanda na ngai, nazozwa libala na ngai, nazozwa musala na ngai, nazozwa ba projet nyonso ya malamu au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Par la foi naza kozwa guérison, par la foi naza kozwa santé, par la foi nazozwa nyonso o ya malamu, intelligence, sagesse, ba diplôme, avenir, destinée ya malamu pona tina na yo pe pona tina na famille na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Bible lobi par la foi bakangaki minoko ya ba lion. Lion nini oyo azolobela yo. Lion nini oyo alingi a dévorer yo. Lion nini oyo azolakela yo mabe. Lion nini oyo azotekanela yo. Bien-aimé, Bible lobi par la foi bakangaki minoko ya bakosi. Tomoni yango epai ya Daniel. Na kondima na ye alobi ete nzambe wana akotikanga te. Bakosi minoko ekangamaki. Kosi nini ya famille, ya quartier, ya entourage, ya musala, oyo azolobela yo mabe, oyo azomenase yo, oyo azolinga lia yo, adétruire yo, abebisa nyonso ya malamu kati na ndaku na yo. Bien-aimé, balobi par la foi tokokanga minoko ya bakosi, tokokanga puissance ya diable, tokokanga force ya ennemi. Au nom de Jésus, banda kokanga oyo nyonso diable akoki kosoulever na moment oyo na kombo na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, la Bible déclare tout ce que tu fermeras sur la terre sera fermé dans le ciel. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth, nazo déclaré minoko nyonso oyo ba lion oyo eza ko rougir pona ko dévorer bomoi na biso, pona ko détruire banzela na biso, ba mabala bana na biso, na kombo na Yesu tozo déclarer minoko wane kangama au nom de Jésus. Puissance wane kangama au nom de Jésus. Force wane kangama au nom de Jésus. Oyo nyonso azalaka lion ya famille, tokangi pouvoir na yo, tokangi maloba na yo, tokangi condamnation na yo, tokangi malédiction na yo, na kombo na Yesu tozo kanga force nyonso invisible o ba lion ba itilizaka pona ko détruire, pona ko boma, tozo kanga yango ekopere te, ekosala te au nom de Jésus. Lion nyonso oyo akoki se retrouver na circuit na ngai, azala paralysé, azala néanti, azala sans force, akoma impuissant, munoko na ye kangama au nom de Jésus. Bien-aimé, déclaré ezala ba lion o bazo prononcer malédiction, ezala ba lion o bazo lancer ba mauvais sort, ezala ba lion o bazo lakamabe butu na moi, balobi yoko bikate, yoko lekate, yoko balate, ba lion wana minoko na bangwe kangama au nom de Jésus. Esika nyonso ya zali, quel que soit titre na ye, quel que soit gloire na ye, tozo kanga puissance ya monde de ténèbres na kombo na Yesu. Tozo kanga force na bango na kombo na Yesu. Tozo kanga banzela na bango na kombo na Yesu. Tozo kanga maboko na bango na kombo na Yesu. Tozo kanga minoko na bango na kombo na Yesu. Oya telemaka na minuit, atelemaka na tongo pour lancer ma mauvais sort, maloba na ye yokana te au nom de Jésus. Parole na eza na puissance te au nom de Jésus. Tokangi maloba wana, tokangi puissance na yango na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso ete par la foi okokanga minoko ya bakosi. Par la foi, na verset 34, éteignèrent les puissances du feu, échappèrent aux tranchants de l'épée, guérirent de leurs maladies. Bien-aimés, par la foi,
obandi kodéclare ete moto nyonso étranger fais étranger nyonso oyo diable akoki kotinda epela na nzoto na yo epela na ndako na yo moto nyonso oyo ezopela de gauche à droite ezotumba bandako ezobebisa bafoyer ezobebisa banation moto nyonso oyo euti na monde éternel oyo badragon bazotinda na kombo na yesu tozodéclare bible elobi par la foi tokoboma bamoto wana par la foi tokoboma bamoto wana moto ezopela na minduki moto ezopela na babombe moto ezopela na baepe na bambeli moto nyonso oyo ezozikisa bandako na biso bavi na biso misala na biso bavi spirituelle na biso ozodéclare par la foi makila na yesu eboma moto nyonso oyo euti na monde ténèbre moto nyonso oyo ezopelisa vi na ngai moto nyonso bandako boma yango par le nom de Jésus éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na tango nazodéclare les faits étrangers nyonso oyo epelaki na nzoto na ngai oyo epelaki na âme na esprit oyo epelaki na nzoto na bana na famille na kombo na yesu moto nyonso oyo euti epai ya dragon baflèche nyonso bavenin na kombo na yesu toza koboma yango par le sang de Jésus tozoboma microbe wana par le sang de Jésus tozodétruire bamasasi wana par le sang de Jésus tozodétruire basemence wana par le sang de Jésus microbe nyonso bandako détruire moto nyonso faits étrangers nyonso ekoti na business na yo ekoti na ministère ekoti na mangomba tozoboma yango par le sang de Jésus tozodétruire yango par le sang de Jésus nyonso ya mabe oyo ekoki kose retrouver na ndako na yo na famille na yo makila na yesu eboma moto nyonso o monguna akoki kopelisa ezala éteindre au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi des rois. Amen. Bible elobi par la foi ils échappèrent au tranchant de l'épée. Par la foi oko échappé na tranchant ya épée nyonso oyo ezocircule na monde yo na bana na yo ozobondela Seigneur Jésus tozobondela ete toza koéchappe ofaire échapper biso na épée nyonso oyo ezocircule maintenant sur la surface de la terre épée nyonso oyo euti na camp ya diable euti na village natal euti na baloge euti na monde de ténèbres oyo eza kocircule Seigneur Jésus biso tozodéclare toza échappé na épée nyonso na flèche nyonso bien-aimé bondela ozala échappé na épée nyonso oyo ezocircule oyo ekataka bato maboko oyo ekataka mitu oyo ekataka makolo au nom de Jésus épée nyonso mbeli nyonso oyo ya famille oyo esacrifiaka bato oyo etangisaka makila na kombo na Yesu Kristo Nazareth toza koéchappé na mopanga nyonso oyo ya diable na kombo na Yesu na ngai na libota na ngai tozodéclare que l'éternel des armées asi akangola biso na nzela ya makila oyo nyonso ezalaki epée ekwa kotouche biso te toséchappe na piège ya diable na baepée nyonso na baflèche nyonso au nom de Jésus toséchappe na tentation ya diable au nom de Jésus bien-aimé bondela Nzambe a épargné yo a épargné ndako na yo mopanga wana esala eloko moko te kati na vi na yo ekota te edétruire te au nom de Jésus-Christ de Nazareth toza koséchappe na épée nyonso oyo etelemeli biso ekwa kotouche te ekwa kokota te ekwa koagir te na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé par la foi banda ko déclarer guérison ya malade par la foi banda ko déclarer que tu es guéri na maladie nyonso oza kondima ete na bikisami Bible lobi par ses meurtrissures nous sommes guéris yo pozo déclarer na pasi nyonso na douleur nyonso na problème nyonso na bikisami au nom de Jésus éternel le Dieu tout puissant na tango tozo déclarer guérison ya corps ya âme ya esprit au nom de Jésus to
Obiki Sami, parce que yo Zanzambe, Bible lobi na biso par tes meurtres-ci, nous sommes guéris. Tu es le Dieu tout-puissant. Tu as déclaré, Seigneur, vous servirez l'Éternel, votre Dieu. Il bénira vos eaux et vos pains, et il éloignera la maladie du milieu de vous. Au nom de Jésus, nayebi ete malade, nyonso ekotaki, eza éloigné. Yango nazo déclaré guérison totale. Ya corps, ya âme, ya esprit. Par la foi, je suis guéri. Par la foi, mes enfants sont guéris. Bien-aimé, déclarez guérison. Ya bon moinayo, ya bandeko na yo. Au nom de Jésus, guérison. Ya ba o bazana pasi, bazana malade, ba o bazako lela. Au nom de Jésus, Zamba guérir. Mitema wana na kombo na Yesu a soulagé. Au nom de Jésus, tozana kondima. Et loboko na nsambe ezo guérir. Les cœurs brisés, ezo guérir. Ba douleur, ezo guérir. Ba maladie incurable. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Bible lobi par la foi. Bana Israël. Bazalaki ba vaillant na kati ya guerre. Bakimisaki armée nyos oyo eyaki kotelemela bango. Armées étrangers nyos oyo ezotelemela yo ozodeklare ete ozali plus que vainqueur. Olonga Satan na nzela ya makila oyo nyonso ezali armée satanique ebanda kopanzana. Au nom de Jésus, ba esprit impur, ba esprit méchant, et bandako dispersé. Au nom de Jésus, éternel dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, la Bible déclare par la foi, ils furent vaillants à la guerre, mirent en fuite des armées étrangères. Na kondima, bazala ki ba vainqueur, na kondima, ba remporta ki ba victoire, na kondima, ba bengala ki armée nyonso étranger, na tango tozako déclaré armée nyonso étrangère o ya monde de ténèbres, armée nyonso satanique, armée nyonso o eza soulevé maintenant na ba nation, na ba mboka, na entourage, e bandako kima, e bandako panzana, e bandako disparaître. Au nom de Jésus, tozo commandé na armée nyonso o diable a soulevé, e bandako zonga, e sika e uti. Au nom de Jésus, e bandako panzana. Au nom de Jésus, ba esprit méchant, o ba contrôlaka, o ba détruisaka, ba bandako panzana. Au nom de Jésus, ba panzana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, bandako bénir l'Éternel. Bandako kumisa epe ko pambola ye. Yesu aza nzambe malamu. Oya batelaka yo na ngai butu na moi. Kumisa epe pambola ye. C'est les prières na yo par le sang de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Merci le tout-puissant. Pour la grâce et paix faveur aussi les quoi accordé biso. Yesu yo lobi par la foi. Bana Israël. Ba obtena ki promesse Seigneur. Oyo pesa ki bango. Biso pe tondimi Seigneur. Ete na moment oyo. Nyonso yo lobi na biso. Na nzela ya maloba na yo na mokolo ya lelo. Tosili ko obtenir yango. Santé, liberté, grâce, faveur na yo, identité na yo. Merci Seigneur Jésus. Pour na nyonso yo salikati na biso. Tosele prière oyo par ton sang précieux. Totiki bomo na biso kati na maboko na yo. Zwa contrôle Seigneur. Ndenge Moïse a fixaki ba regard na ye epai na yo.